Bonjour, bonjour et bonsoir. Toujours ngai wabino pasteur évangéliste Joël Elonga. Na komisi susu nzambe pona kopesa biso pema oyo ya lelo po toyeba lisusu na kozonga na enseignement na biso lolenge toujours tomesana. Semaine passée tolekaki na enseignement oyo ezali kolobela biso pona justice par la foi. Nabandi ke tosilisaki yango te, lelo tokokota na justice de la foi, deuxième partie. Po tokota mozindo po toyeba lolenge nini busolo ezali kati na biso na busolo elingi koloba nini kolekana na kati na konzima. Tokokende kokumisa nano nzambe ava tobanda enseignement na biso. Molimo na ye eyeba na kokamba biso na oyo nyonso tokoyeba na koloba pwete bana na ye bayeba na kobikisama. Kombo na yo ekomama papa na komisio lisusu mpona nyonso ozali kosala butu lokola moi. Na komisio lisusu mpona ta opesi biso po toyeba papa na kopartage liloba na yo na nzela enseignement. Nayebi moko mibale bakoyeba kolo na kosungama kolekana oyo nzambe oti kati na ngai. Mawa na yo kolo nzambe eyeba na kolata biso, limbisa biso, mabe nyonso tozali kosala, nyonso eza makati na monoko na biso zali ko glorifie kombo na yo te. Makanisi na biso yokela yango mawa. Nzambe nasengi makila na yo kolo epetola moko na moko esika azali. Pe présence na yo kolo nzambe eyeba na komanifeste kati na moko esika azali. Natake akotia matoi mpona koyoka liloba oyo. Makanisi na ye ezala transforme na molimo santo. Yonde kolo osolo la kati na oyo Yesu Kristo akotia matoi na ye mpona koyoka liloba oyo. Na brise nyonso pla Satan misala ya mbindo. Esprit ya distraction nyonso zo sikate au nom puissance de Jésus Christ de Nazareth. Nageko senga gloire na yo papa e manifeste. Ngana bunga yonde omonisa makati na liloba oyo. Poete kombo no papa etatulama. Na kombo na Yesu Kristo. Amen. Alléluia. Enseignement na biso oyo ezali kolakisa biso justice par la foi. Donc na ndenge ya anglais koloba righteousness by faith. Toko développer yango poto yeba elingi kolakisa nini. Nini oyo elingi kolakisa justice de la foi. What does mean righteousness? Justice elingi koloba nini oyo toyokaka souvent justice ya nzambe esala. Elingi koloba nini? Pe justice ya nzambe ekosala kati na nani? Pe justice ya nzambe esala kalolenge nini? Okokite kaka kolata kaka mo wana osalinga boye mais justice ya nzambe nde esala. Ekosala nde nini? Eyoki kosala pete. Justice wana ekosala tango yo ozali a Christ. Donc justice wana ezala nano kati na yo nde ekosala. Ekobundela yo. Elingi kolakisa avako bongwama tozalaki kati ya busolo te. Mais tango to bongwami to komi basantu kati ya Christ. Ndengo aloba to kokoma basantu poye azali mosantu. Aloba kite tozali basantu poye aza mosantu te to kokoma basantu. C'est-à-dire tozali basantu te. Tozalaki kati na busolo te. Mais tango bongwami to komi basantu kati na Christ. C'est-à-dire oza kati na Christ aza kotambola selo Christ. Donc justice ya nzambe eza kati na ye. Tolobaki na première partie que justice eza élément moko ya royaume du ciel. La paix, la joie, l'amour et la justice. C'est-à-dire justice ezali kati ya oyo aza kotambola selo Christ. Donc beaucoup ya Romain Paul akomaki puisque molimo ekambaki ye ke akokende ke na Rome. Saint-Esprit de kambaki ye.
ke akokende ke na Rome. Mais akendaki te akokende. Mais pour akende, ezalaki processus ebele po ete akoma na Rome. Donc akomaki ava akende, akomaki buku wana, akomaki te tango oyo ke akomi na Rome. Donc akomaki ava akende. Toujours tango oza na ministère, toujours il faut ozala na koyoka molimo mosantu. Il fallait oyoka molimo santu tango oza na eloko ya nzambe kati na yo, ou bien tango oza kosala eloko oyo nzambe atindi yo osala yo osala yango. Donc il fallait oyoka nano molimo mosantu. Poko lekana na molimo santu nde okozala préparé na eloko oyo okosala mokolo ekoya. Kolekana na oyo nzambe azolinga pona yo. Molimo santu nde eko préparer yo. Donc sans molimo santu eza difficile mingi oyeba na kosalela nzambe. Pour la justice de Dieu eza kati na yo te. Oki kosalela nzambe te sa la justice de Dieu kati na yo. Donc tango obengami na molimo santu, na chaque eloko, na chaque place, okoyiba nini ya kosala, na nini ekozala. Tango obengami na molimo santu. Nalobaki na kati ya justice par la foi, tokomi se base mingi na Romain. Po tozo développer beaucoup à Romain. Tozali na Romain chapitre 6, Romain chapitre 7, Romain chapitre 8. Ezali livre moko oyo na bandi ke toko développer en mingi na cadre enseignement. Pour na enseignement toyeba na kokendeke na chapitre par chapitre po ba mususu bayeba na connaître Bible elingi kolobanini. Mais oyo toza basé mingi na Romain. Tokotanga na Romain chapitre 1 ti na verset 7. Pardon, chapitre 1 verset 7. Chapitre 1, verset 7, il dit: à tous ceux qui sont à Rome, Dieu aimé de Dieu, appelés à être saints, que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu, notre Père, et du Seigneur Jésus-Christ. Wana abandi ko méditer le lengenini akokoma livre ya Rome. Alléluia. Alléluia. Mais ce qui obengami mosakoli, il faut oyeba komi se introduire yo moko. Puisque Paul azalaki komi se introduire devant bato. Que roi nae azanani. Oza komi se introduire. Ko présenter oyo. Ozo sale la ye devant bato. Azanani. Ezate komi se présenter que yo ozanan. Oh, ngai pasteur docteur, onazana femme na bana 4, ngai na salaka boye na koma ki boye na kendeki boye. Oh, bato bazana posa ya koyoka te makambo bana na yo ya basi na ya mwasi na yo. Bazana posa te ya koyoka yo zana no salaka boye koma ki boye. Bazana posa o introduire Dieu. O atindi yo wana azanani. Pe alingi nini. Ne partout Paul bazalaki ko tia na justice. Azalaki ko introduire le roi des rois. Alléluia. Okoki kozala mosali ya nzambe te soki ozali na se ya autorité ya Yesu te. Kozala likolo ya autorité ya Yesu te, zala na se na Yesu. Zala lié na ye. Tango obengami pona kosakola liloba, ko medite te ke lolenge nini okoki kobima kati na eloko oyo. Po obengamaki. Yo mi bengamaki te. Bato bele ba mi bengama. Nde tango eyindeli bango,
babulaka lolenge bakoki komakati na biloko wana ekomaka trop tard ekomi soni ekomaka ebele na kotika ndeni po ntango ekomeli kilo po oza komikotisa na biloko eza ya yo te mosala eza oyo ya yo te nde omoni bakendeke na banzela mokuse koluka force moko bo mpona koinfluence bato po bakontinue na kozalazala kati na aventure na bango nde babebisi vie na bango na avenir na bango nyonso obengami mpona yango salela kondima soki obengamaki na ye mei mokolo mosala salela kondima eloko oyo eza important mingi omikitisa kaka yo moko toujours bolimbisi na makambo nyonso tango okutani na ba tentation telemela yango po oza na se ya autorité ya sata te oza na se ya autorité ya nzambe Alléluia. Sikoyo tokotanga na Romains chapitre 1 totanga na verset 2 tina 4 Romains 1 2 tina 4 elobi biso boye c'est l'évangile Dieu l'avait promis auparavant par ses prophètes dans les saintes écritures. Il concernait son fils qui en tant qu'homme est né de la descendance de David et qui du point de vue de l'Esprit Saint a été déclaré fils de Dieu avec puissance par la résurrection. Jésus-Christ notre Seigneur. Alléluia. Na de elingi kolakisa biso nini? Pour quelques-uns de prophéties relatives à l'évangile de Jésus-Christ, na 3 à 4 elingi kolakisa biso nini? Paul affirmait que Jésus est le Fils de Dieu, le Messie promis et le Seigneur ressuscité. Il soulignait aussi qu'il a vraiment accompli les prophéties de l'Ancien Testament en annonçant que le Messie sera de la ligne du roi David. Par cette déclaration de foi, il se montrait à parfait accord avec l'enseignement de toutes les Écritures et avec lui de l'apôtre. Alléluia. Alléluia. Alléluia, alléluia. Donc il faut tout tambola na passer à Jésus pour azakati na biso. Donc tango Jésus azalaka na mokili 30 ans amona na kite ke aza esprit azalaki 100% moto lokola yonanga. Après résurrection akomaki esprit. Kobanda wana nde kombo ya Yesu ekomaki na autorité. Okoki kozala na autorité te soki oza kati ya bunzoto. Mais yo zolinga oza na autorité. Yo zolinga osala ba miracle. Oh Yesu alobaki ke toko sala koleka oye asala. C'est-à-dire alingi kolakisa biso ke ba oyo baza kati na ye. Ye aza kati na bango pe atinda ki bango po basalela ye. Bako sala oye al sala kite de koleka na oye asalaki me yozo linga autorité wana na yoza na bunzoto oko sala nini. Donc il faut tozala na se ya autorité na ye po kombo ya Yesu emi se manifester kati na biso. Yesu aza wana Yesu doke aza mwana ya Nzambe kaka na molimo kaka pona kombo te mwana ya Nzambe pona molimo kombo te olati kombo ngai pasteur mais action pastorale ezo mona na te bana Nzambe baza ko kufa bana Nzambe baza na ba problème baza na ba bitumba denge na denge mais action pastorale ezate oza aveugle parce que oza pona kombo wana mais oza pona molimo te. Mosala Nzambe ezali ya nzoto te ezali ya molimo.
ezali bitumba ya molimo. Oza wana gardien ya temple. Ozo protéger bana nzambe na bitumba ya molimo, na monde ya molimo. Tango mwana nzambe akimeleli yo po aza attaqué, mais yo il fallait ozala gardien po na ye. Po ayeba na kozala protéger. Après cela ayeba na kozala enseigner. Po ayeba na vivre kati na monde wana. Alléluia. Alléluia. Donc na Romains chapitre 1 verset 4 wana elakisi biso kolekana na puissance ya résurrection de Yesu akoma kati na biso. Soki asekwa te mbele lelo oyo tosolaka kombo ya Yesu wana te. Pona puissance ya résurrection. Tokotanga chapitre ote tokoleka kaka 1 Corinthiens chapitre 15 sokotanga na verset 20 na 28. Donc oyo esololi pe pona avenir ya ba oyo bakufi na bunzoto bakosekwa kolekana na puissance ya résurrection. Nde il faut toyeba quelle autorité tozana yango. Quelle autorité o tozana yango ba oyo ba benga maki ba pona maki ba pakola maki mafuta. Tozana autorité nini pona ko défendre nango bana nzambe. Tango mwana nzambe akimeleli ya robina kimeleli mosali ya nzambe na za problème boye, il faut mwana nzambe amona quelque chose na vie na ye oyo esalemi. Okokite ko latise kaka ba parole belé te otike kaka wana na nzela kezala na foi nzambe akosala or ke nzambe akosala na ete. Convaincre kaka na ba idéologie oyo lataki yango mais solution ezali te pe latise parole likolo nango olobi azana kontima. Alléluia. Alléluia. Donc na Jean chapitre 1 verset 4 kaka soki yo tangi pe na Genèse chapitre 1 nyonso ou bien na Jean chapitre 17 verset 4 ezoloba même makambo okoki komi tu na ndenge nini vie ezalaki ebandeli ya mokili. Alléluia. Alobaki avant mokili ezala nazalaka. Soko zuyango na Jean chapitre 17 verset 23 à 24. Eloko ya mutu ya il faut to senga nzambe supernature. Ezala kati na biso peto recevoir expérience ya kobimisa puissance ya nzambe oyo eza kati na biso po esala miracle kati ya bana na ye po bandima yeke oyo aza kati na biso aza mwana ya nzambe. Okoki koninga mutu andima yo kaka ndenge wana te pe yo kondimisa mutu kaka ndenge wana te kaka ndima ngai naza serviteur de Dieu. Bandima yo ke oza mutu songolo oyo lingi ozala. Non? Bato bako ndima yo na fruit oyo za ko produit kati na yo. Alléluia. Romains kaka chapitre 1 wana na verset 5 à 7. Tok tanga siso wana tok continue na verset 5 à 7. Et lobi boye. C'est par lui que nous avons reçu la grâce d'exercer le ministère d'apôtre pour conduire à son nom de l'homme de toutes les nations à l'obéissance de la foi. Et vous n'en faites partie, vous aussi qui avez été appelés par Jésus-Christ. À tous ceux qui sont à Rome, bien-aimés de Dieu, appelés à être saints, que la grâce et la paix vous soient données de la part de Dieu, notre Père, et du Seigneur Jésus-Christ. Alléluia. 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 Botosi yali loba kole kana kondima ekokolisa Yesu kati na biso. Ekokolisa Yesu kati na yo kati na ngai. Botosi. Soki otosaka te bosana ke yo komona kanzambe.
Po nzambe aza mwana ya tata mwasi na yo te, mwana leki na yo te, oncle na yo te. Aza esprit par la foi et obéissance. Et salaka nzambe amona na kati na biso. Soki otangi na 8 verset 8 liloba oyo ekomamaki tango Paul azalaki donc lié na nzambe, donc connecté na nzambe. Soki ozana kondima ke okokende esika songolo, okokite koloba soki nzambe alingi na kokende. Non, po oza déjà na kondima. Il faut ba na kokende. Oza confirmer. Mais soki oza na kondima te ke okokende esika songolo, loba soki nzambe alingi na kokende. Pote oza na kondima te. Pe Bible ezali kolakisa biso, monoko na biso il faut loba soki nzambe alingi na kokoma boye lobi. Soki nzambe alingi na kosomba boye. Soki nzambe alingi na kokoma boye. Oui. Po Bible ezali kolakisa niveau ya foi na biso. Mais oyo asi akoti na kati ya liloba, aza na Christ kati na ye, akokonfirme na kokende pe akokende. Hallelujah. Mosusu ezake ozana assurance okokende. Kende. Elingi te otia soki ou bien nzambe alingi. Non. Donc Paul amona Rome te. Mais aloba soki nzambe alingi. A prometaki bato ya Rome ke azo ya kopesa bango eloko oyo nzambe atia kati na ye. Ezate ke ye nde akopesa bango bado na ba ministère. A utilizaki kondima. Donc elingi koloba kopesa eloko na ba oyo baza na kolinga. Okokite kopesa mutu eloko oyo alingi te. Okiko forcer mutu te na eloko oyo alingi te. Oyo alingi nde okopesa ye. Soki alingi te tika ye. Hallelujah. Tosali la kanzambe lwenge wana. Ozana problème na yo. Yo nde puzana problème. Yo nde fo luka nzambe. Na ko luka yo te po na problème na yo. Na ko forcer yo te po yo biki sama. Yo nde ko luka lobiko. Nzambe ko utilize ngai po yo biki sama. Il faut yo oluka lobiko. Soki na forcer yo. Après cela okoloba nini. Muto aza na intérêt nini po na ngai. Naza na intérêt moko te po na yo. Intérêt o ezali ya nzambe po na yo. Bomoi na yo. Nde na koluka ebiki sama. Me kor na yo. Iza yo nde okoluka ebiki sama. Hallelujah. Ezate ba oyo bazolinga te par force. Non. Tosala la nzambe par la force te. Nzambe a utilizaki Paul na esprit ya don. Pona kopesa bato. Bato mingi baza na ba ministère ya ndenge oyo. Me baza komise comprendre te. Mosala ya lolenge oyo esalaka a public. Soki olingi ko sala utiliser kokol lokola Paul. Soki olingi ko sala utiliser lokola Paul. Kokanisa te pona bato bakoloba nini. Nzambe salanga lokola David. Salanga lokola Daniel. Te. Toi c'est toi, David aza David. Daniel aza Daniel. Akosala lokola Daniel te. Yo yebi Daniel aleka na makambo nini po akoma lo Daniel. Totanga Daniel. Mais yo zolinga yo salema lokola Daniel. Siko soki nzambe alobi abando lekso suko na makambo Daniel aleka po yo koma Daniel. Yo kontima, yo kokoka. Totika ba aveuglement ndenge wana. Totika ba biloko moko oyo ke ezali libanda ya connaissance biblique. Toi c'est toi. Yo za bikuba. Daniel za Daniel. Jérémie za Jérémie. Yo za Mandundunga. Mandundunga agoko koma Jérémie te. Tikala Mandundunga. Loba nzambe sala kati na ngai Mandundunga. Hallelujah.
tokola. Alléluia. Donc na kati ya ministère oyo Nzambe atia kati na yo kotala te ba réalité oyo ozomona. Tambola na promesse Nzambe oyo aprometaki yo. Molimo Mosantu eyebaka direction nini oyo abengelaki yo. Yo protéger kaka mafuta ya ministère oyo apesaki yo. Yango nde ekomema yo na direction malamu. Puisque tango Satan akotante yo, akolonga yo te. Puisque oyebi direction na yo, tango mosusu direction ekoki ko changer selon volonté ya Nzambe, mais elingi te osala makambo nyonso na même temps. Il faut ozala séparer na makambo mosusu na bato pe mosusu. Ko limiter Nzambe te. Ke oza éduqué te. Oza na mbongo te. Oza soki ndenge nini te. Nzambe alingaka ba intelligent. Oyo eza kati na yo ekolekisa yo bisika wana. Malgré Nzambe alingaka ba intelligent, oui. Mais kozala décide ce que tanga te. Mais oyo Nzambe atia kati na yo ekolekisa yo na babisika wana. Nzambe ako utiliser ba intelligent pona ko soutenir oyo za kati na yo. Nzambe ako utiliser ba bazana ba mbongo na bango pona ko soutenir oyo za kati na yo. Mosala na zali ya kozala na respect ya liloba na ye. Kozala soumise devant liloba na ye. Pe obéissance ya liloba na ye. Tambola selo ye. Po yende azali kati na yo. Kotala ba réalité te. Alléluia. Évangile eza na puissance ya Nzambe. Tango o prêcher, yebake eko diviser makambo ya bato. Yebake okozala na ba opposa ebele. Okokite kolinga bat nyonso balinga yo. Te, okolinga mana bat nyonso te. Hallelujah. Ba opposa bakozala. Mais kotala te ba opposa wana ke baza ba banguna na yo te. C'est normal. Na mokili oyo kolingaka te makambo nyonso ya malamu ezala pona yo. Te. Tozala ngomba, tozala kokita na komata. Tozala ma réalité ebele na se moi awa. Mais tango okomi devant ba réalité ko je batute. Yeba ke lolengeli okoleka kati na ba réalité wana. Parce que Jésus-Christ aza kati na yo okoleka na protection na ye. Hallelujah. Wana ekopesa yo témoignage na esika oye azali komema yo. Po lobi kombo na ende etatolama. Hallelujah. Donc bato baza limité na liloba ya Nzambe. Puisque baeba kaka Bible ekomama ki na bato. Nzambe a inspiraki bato po bakoma liloba. Soki olingi Nzambe ami se manifeste kati na yo, tia liloba na ye na serie. Liloba na ye na serie. Soki oti liloba Nzambe na serie, ako manifeste. Po ozali ko obéir ye. Ozali ko respecter liloba na ye. Mais soko zo liloba na ye o serie te, okomona Nzambe te. Alléluia. Ata o prier, ata o jeûner. Ozo jeûner na base ya quoi? Ozo prier sur base ya quoi? Pour prier ezalaka na objectif ya liloba. Liloba epesa melaki nde ozo prier pona liloba wana. Ozo jeûner pona liloba wana po ete ekokisama. Alléluia. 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 To priaka to jeûnaka pona ba problème. Soki problème ezalaka te na sa moyo oyo. Oyo Adam amemela biso. Mbele to priaka te, to jeûnaka te, mbele to adoraka ne Dieu. Alléluia. Mais tozo prier, tozo jeûner, tozo prier, prière c'est ezali ko senga. Donc ozo senga soutien, aide pour ozana ba problème, c'est ça la prière. Mais ce qui Adam a soubukate, mbele to priaka te,
Mais toza ko adorer Dieu. Po nzambe asilisa nyonso na liloba. Asala nyonso na liloba. Epesa melibiso na liloba. Esika liloba ezali. Toke toza na victoire. Hallelujah. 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 Puisque molimo santo eza sima ya liloba ya nzambe. Yo lobi na za na molimo santo. Mais oza ko respecter parole na été. Siko confusion. Po molimo santo toujours azaka sima na liloba na ye. Donc bato balingi ba changer volonté ya nzambe. Mobali na mobali kobalana, mwasi na mwasi kobalana. Liloba ya nzambe ekoki te ko changer puisque bato bazo changer liloba na ye. Nzambe a changeaka te. To lia liloba ya nzambe tango ole yango vi na yo ekokoma facile na mosala ya Satan kati na yo ekobima. Satan aza eloko te devant parole de Dieu. Alléluia. Liloba oyo Christ aza na kati. Mais ezate koloba Satan ayebi parole de Dieu te ayebi pe alobaka. Mais Christ aza na kati te. De soki Christ aza kati na yo, justice de Dieu eza kati na yo. Au prononcer parole de la justice de Dieu, Satan a résisté. C'est la vérité. Satan a résisté devant la vérité. Alléluia. Ndengo zo mona lelo oyo bato bazako utiliser Bible okaka. Mais bako buka ngo muke ba balusa yango pona ba intérêt na bango, pona ba objectif na bango. Bible za ko baluka. Bible za ko changer. Ndengo zo mona réalité ya nzambe ezomona na kati na bana ya nzambe te. Hallelujah. Merci Seigneur. Kolo a pambola bino pe kolo abatela bino pe alongela bino esika nyonso bozali. Kombo na ye etatola mapoete za nzambe. Merci papa na tiki bana na yo susu na maboko na yo. Sala bango ngolu poete liloba na yo kolo eba na kozala respecter kati na bango. Pe liloba na yo kolo e manifeste kati na bango. Molimo na yo mo santo e tambo sa liloba na yo kati na bango. Pelisa mwinda na yo kati na bango bisika bazali. Poete ba mona esika bazali ko kende. Zambe na beleli mawa na yo pona moko na moko. Oyo kolo na bikamo akoyoka liloba oyo. Justice par la foi. Tika nzambe busolo et manifester kati na bango. Tika Christ ozwe sika kati na bango. Potango bazako tambola na ombre na yo. Bakoyeba ko batela manakati na elingi na yo. Sambe munguna akozwe sika te kati na bomona bango. Sala bango grâce po bayeba busolo elingi koloba nini. Sala bango grâce po te bayeba na kotia liloba na yo. Na misala poete baeba na kozala libéré. Na ke papa koloko briser puissance sataniste. Misala nyo sataniste ya confusion. Oya ko iba liloba na yo kati na bana na yo. Oya ko kofonde liloba na kati na bana na yo. Oya ko distraire bana na yo. Kome mabango sika na bisika o nzambe yo zali sika wana te. Na détruit medimo wana na kombo na yo Yesu Kristo. Zambe solo la kati na bango butulo kola moyo. Kotika bana yo te kati na kobunga papa. Mawana yo nzambe ezala likolo na bango bisika bazali. Na kiko senga grâce no papa toujours likolo na bango. Pona ba posa na bango papa. Pona nyonso o bazali ko linga kolo osalela bango. Malgré faiblesse, malgré bolembu, malgré ba mérité te, mais grâce na papa esala. Kati na bango poete ba komela ezali posa na bango. Na fungoli ba porte papa. Na fungoli ba nzela na bango. Baoya musala, baoya malade, bazwa lobiko, baoya ba besoin ndenge na ndenge bakutana na yo papa. Omona na kati na bomo na bango ke ozali nzambe. Na sengi protection na yo papa likolo ya balibota na bango. Famille na bango eza na kati na kimia. Grâce no papa nzambe manifeste kati na ndako na bango. Ozali nzambe lokumu na masanzoli ezongela yo papa. Merci Seigneur.
tobosani te papa mama Congo esika azali papa nasengi protection papa likolo na Congo nasengi protection na kati ya Congo na frontière nyonso zala protéger na makila na yo Nzambe kitisa moto na yo kati na Congo pona ko libérer peuple congolais la kati na mvutuma na kati na esclavagisme spirituel oyo ba politicien ba kanga peuple congolais pour te peuple congolais ebanda ko adorer bango pona intérêt na bango na kiko briser ba lié wana na kombo na yo Yesu Kristo o nyonso batia na mai o nyonso batia na fleuve batia papa na rivière batia papa na babisika nyonso na balaki na briser yango au nom puissance de Jésus Christ de Nazareth o nyonso bakunda na ba mabele na ba cimetière na bazamba moto na yo kitapote ziki sa milimo wana amvutima wana ezali kolalisa peuple congolais papa na tumbi na kombo na Yesu Kristo na sengi la résurrection à Congo tika Congo ezala ressuscité papa na keko seku sa peuple congolais tika matalité peuple congolais c'est quoi na seku siwango au nom puissance de Jésus Christ pour être papa baeba na ko déclarer droit na bango baeba na ko telema mokolo koya pour être ba libérer peuple mboka Congo papa ba libérer mama Congo peuple congolais a telema pour être mama Congo azala libérer au nom puissance de Jésus-Christ de Nazareth. Ça la grâce papa, li kolo la mboka Congo papa. Li lobano na Timothée lobi, ma bonde li eza agréable. Et izali ya ko bonde la pona ba konji. Po ete ba konji soki baza na boyokane. Jambe biso toko vivre malamu. Toko vivre malamu. Hôpital kitoko. Vie sociale kitoko. Toko vivre na sécurité. Jambe na sengi grâce na yo. Na ba o bazali ko bunde la mboka kati na busolo. Pesa bango makasi yeso. Pesa bango intelligence, sagesse, pour être bas comme là. Objectif na bango, ou ensemble et commettre peuple, katina et sengo. Pena sengi papa confondre, ba collabo, ba oyo bazali ko sala pona intérêt na bango, pona ko détruire peuple congolais, ko buma ba innocent na ba innocente, ba o balia mbongo Congo te, ba kota na mabele, pona ben intérêt na ba collabo, nzambe zo bango a charge. Lilo bana papa elobi, oyo to semer, to ko récolter, tika ba récolter, o nzambe batila iko semer, pour être kombo no papa etatulama, pour être kombo no etatulama, makila ya ba innocent na ba innocente, e ganga papa na matoi yaba o papa bazali ko tangisa makila yaba innocent pe kofonde mosana bango zo bango a charge papa aux ensemble papa merci Seigneur pour la délivrance à Congo pour la libération à Congo kombo no papa etatulama au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Merci Seigneur. Le kumu ezongelo papa. Merci Seigneur. Pona poko alelo pona tongo alelo pona mwa alelo. Na bana no bisika nyonso bazali. Ngolu pe mawana papa. Nzambe ezala likolo na bango. Na kombo no Yesu Kristo. Na bonde libo elonga. Amen. Hallelujah. Merci Seigneur. Nzambe apambola bino pe nzambe abate la bino bisika nyonso mozali. Mobosa na kateko matsa mungongo na bino toujours na mama Congo po ete nation wana e pesa mela kipona biso poto vivre bolamu ya mboka wana nzambe asala mboka wana atia nyonso kati na mboka wana pona banyama te baeba na ko vivre yango pona biso ba congolais poto vivre bonheur ya mboka wana lelo bonheur ya mboka wana ezali ko vivre na ba individu moko boye ba oyo baeka kapona ko exploiter mboka wana. Il fallait qu'on prie les mboka wana na kati na mabondeli nzambe ako libérer mboka wana na kati na élection te na kati na ba dialogue te nyonso wana ezali poete baeba na ko jongler peuple congolais po baeba na ko luka ba partager ba pouvoir po baeba toujours na ko régner peuple congolais atikaka toujours na ko souffrir mais to kota profondément na mabondeli po to libérer mboka Congo pour peuple nde ako libérer mboka wana attaque peuple aza aveugle peuple nanu conscience nae ezali ko salate bakanga conscience en peuple congolais et kozala difficile mboka ezala libérer bitumba ya biso ezali ya nzoto te ezali ya molimo na ba o bazali ko bunda na nzoto na kati na busolo toyeba na ko soutenir bango to protéger bango na makila na Yesu nzambe abate la bango pesa bango makasi toujours bwanya sagesse ya kobunda bitumba wana po ete mboka na biso eyeba na kozala libéré po to sepela biso nyonso po kombo na ye etatolama nzambe abate la bino sika nyonso mozali
kimia ezala kati na mabota na bino, bandako na bino esika malade ekotaki eba na kobima na kombo na Yesu Kristo. Esika bolembu ekotaki ya mabondeli ebima na kombo na Yesu Kristo. Esika oyo ba problème division ekoti na bandako, Nzambe na détruit misala Satana pote ayaki pote a diviser aiba aboma e renyete kati na ndako ya tata wana, e renyete kati na ndako ya mama wana, kimia na yo pe ekota kati na ndako wana polo kumu eba na kozongela yo. Merci Seigneur, ozali Nzambe, Nzambe abatela bino na kombo na Yesu Kristo. Amen. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. God's name is more powerful than any disease you can name tonight. You might have received a horrible report from the doctors that told you your disease is incurable. But you know what? There's hope tonight. There is hope because God's promised that He would heal us. I want you to put His word on your lips tonight. Sing His word back to Him. And see if His name isn't more powerful than cancer, than heart disease, or any disease that you can name tonight.